Depuis hier, les forces armées s'affrontaient avec un groupe des Codeco à Kobu. Kobu jadis qui était un des bastions redoutables du groupe armé Codeco. L'ordre a été donné par le commandant des opérations et gouverneur militaire, le lieutenant-général Luboya Kashamadjouni, pour mettre hors d'état de nuire Kobu, tous les éléments des Codeco qui ont siégé Kobu et ouvrir la route Iga Barrière Mungwalu. Chose réalisée, le fait final recherché, c'était la libre circulation de personnes et de leurs biens et détruire ces centres considérés comme le centre d'intérêt économique pour ces hors-la-loi qui cherchaient à tout prix. Alors dans leur velléité, ils ont attaqué l'une de nos positions aux alentours de Kobu. Et nous nous sommes affrontés. Les forces armées, votre armée, a eu l'ascendance sur l'ennemi. Après quelques heures de combat, les forces armées contrôlent le centre de Kobu et ses environs, mais l'ennemi est encore visible. En ce moment nous vous parlons, les forces armées sont en œuvre pour mettre hors d'état de nuire ces renégats, ces rebelles de milice Codeco, mais aussi chercher de plus en plus consolider tous les objectifs conquis sur cette zone afin de passer à la stabilisation de la situation sécuritaire dans cette zone, Kobu, Bambou, Mungwalu, ainsi de suite, vous connaissez bien le milieu. Voilà pour nous l'effet final recherché dans ces opérations. Et pour le moment, les forces armées, je vous l'ai dit, sont déterminées, résolument engagées, en envie de mettre hors d'état de nuire les ennemis de la paix qui ont longtemps souffert notre population en coupant des routes, mais aussi avec des tueries, des pillages. Et vous le savez bien, ils ont même incendié la fois passée l'hôpital de Itendei. Cela montre leur projet macabre contre le peuple iturien. Et pour le moment, les commandants des opérations, le lieutenant-général Luboya Kashamadjouni avec toute son équipe, commençant par le commandant sectaire, le général Kassongo Maloba Robert, ils se sont rangés à l'ordre de bataille utile pour en découdre et terrifier l'ennemi, comme ça a été le cas à Libye, à Fataki, à Boga et ainsi de suite. Voilà ce que nous avons à vous dire. Quant au bilan humain, les forces armées ont neutralisé 34 éléments des groupes armés Codeco, y compris le chef chargé des opérations de ces mouvements Codeco, dénommé Picho, qui est neutralisé définitivement par les forces armées. Cela montre que le centre de gravité de ces groupes armés est terrifié et il n'a qu'à les suivre Ngudjolo là où il est. Nous allons continuer dans cet élan pour couper toutes les têtes de ceux-là qui dérangent notre population et de manière légale et légitime. Voilà, en respectant également le droit international humanitaire qui est notre critère du succès au sein des forces armées depuis que nous avons commencé ces opérations à l'état de siège. Nous voulons ajouter quelque chose. Parmi les morts, il y a 18 blessés du côté ennemi. Mais lors de ces combats, je vous l'ai dit, nous rendons un hommage le plus vibrant à tous les vaillants militaires qui ont versé de leur sang pour mettre en déroute ces hors-la-loi, pour les neutraliser définitivement. Donc voilà, à l'étape où nous sommes, c'est l'étape de consolidation et de la poursuite de l'ennemi avec tout l'arsenal que nous pouvons avoir pour le moment. Et lorsque nous nous engageons pour terrifier l'ennemi, neutraliser les ADF, et vous allez voir un jour ou le même jour, c'est Codeco qui attaque. Notre lecture est qu'ils ont un intérêt commun, un objectif commun dans ce qu'ils font. C'est ce qui nous pousse à dire, ils sont en accointance, ils sont en accointance
le dégroupe parce que, au regard de tout ce que nous voyons, ce n'est pas la première fois. Laissez-moi vous rappeler, pour vous dire qu'ils sont vraiment en intelligence, ils suivent le même objectif. Nous avons suivi, nous avons commencé à attaquer lorsque Boga et Tchabi étaient attaqués, souvenez-vous, au mois de juin. Tout de suite, nous sommes rangés à l'ordre de bataille utile pour attaquer les ADF. Nous avons fait ce travail en toute professionnalisme, vous connaissez aujourd'hui. Allez-y à Boga, à Tchabi, aujourd'hui la vie est reprise. Donc, un jour après, c'est Codeco qui attaque Fataki. Le même jour. Et on était obligé de tourner nos canaux vers Fataki et en même temps fixer l'ennemi à Boga. C'est ce qui a été fait. Et lorsque nous sommes allés à Fataki, avec le général Niembo Abdallah, commandant des opérations adjoints du secteur, nous avons neutralisé évidemment plus de 40 miliciens Codeco. Et au regard de cette situation, les exemples sont légion. Au regard de cette situation, nous disons que il y a probabilité de leur manière de faire, ils sont en intelligence et ils poursuivent le même objectif. Ils ont un intérêt commun. C'est quoi? C'est pour déstabiliser l'Ituri. C'est comme ça que je profite de l'occasion pour dire à tous nos compatriotes, politiciens, députés, tout ce monde d'acteurs sociopolitiques, tout ce monde qui parle, qui critique à la longue de la journée, tout le jour, l'état de siège ne fait rien, mais il est grand temps d'appeler ces enfants parce qu'ils sont en même temps en coïncidence avec les ADF et ils sont comme les béquilles pour les ADF. L'état de siège, c'est un mécanisme constitutionnel. Nous avons eu le droit de travailler de cette manière pour donner la paix. Et cette paix ne viendra pas seulement des forces armées parce que la paix, ce n'est pas l'affaire seulement des forces armées. Mais nous sommes au premier plan, mais au dernier plan, toute la population doit être consciente que la guerre est déclarée contre la République. Non pas contre les forces armées, contre la République. Et alors, à ce juste titre, nous devons maintenant comprendre qu'il y a un lien, il y a une mise en commun des actions que mènent les ADF, en même temps les actions que mènent les Codeco. C'est comme ça nous disons, ils mènent les actions synchronisées pour désorienter le cible. La première cible pour nous d'abord, ce sont les groupes armés étrangers. Et les groupes armés étrangers, ils en ont eu pour leur compte. Et ceux-là qui hésitent encore de se rendre, ils ont les yeux, ils voient, mais ils ne comprennent pas. Et cette fois-ci, ils vont comprendre comme Picho, il est neutralisé à ce jour et il y a de plaire. Je vous avais dit, souvenez-vous mes chers amis, nous avons dit que les pertes seront énormes dans le cas ennemi. C'est ce que nous voyons et nous disons d'abord que nous devons tous se désolidariser d'abord, de comprendre qu'à l'état de siège, nous ne pouvons pas avoir ceux qui sont pour et ceux qui sont contre. Ça fragilise l'État. Ça fragilise la République et ça donne la force à l'ennemi. Nous devons tous être ensemble, comprendre la lecture de cette situation comme vous venez de dire. De la même manière, toute la population doit comprendre que les Codeco, qui est considéré comme une milice à connotation communautaire, locale, et les ADF, MTM, un groupe terroriste étranger, et comment ils peuvent travailler ensemble s'il n'y a pas un projet méphistophélique pour la République d'une manière générale et en particulier pour la province de l'Ituri. Et donc, vous devez comprendre que nous devons être ensemble pour mettre hors d'état de nuire ces renégats. C'est une question qui nous a toujours posée. Vous allez comprendre que les forces armées n'ont jamais reculé. Bref, les combats sont commencés à Bambou, Kilo État, Kilo Mission. Nous sommes partis de là jusqu'à Kobu. Nous avons suivi l'ennemi jusqu'à l'ICI, à Litendei, à Libéria. Nous avons suivi l'ennemi jusqu'à Masangalo, si je ne me trompe pas le nom, et jusqu'à ce que l'ennemi s'est retiré et il est rentré dans la population. C'est de là, dans la population, que l'ennemi s'organise parce qu'il ne vient pas de l'Ouganda. Il ne vient pas de Tchad, mais ce sont nos enfants de Piti.
de Walendu Tati, qui habitent Bessé, qui habitent Bambou, qui habitent Pimbo. Vous comprenez? Donc ici, il n'y a pas question que partout où l'ennemi veut s'organiser, nous avons toujours désorganisé l'ennemi et nous avons mis à mal. Nous l'amenons. Nous sommes en train de malmener l'ennemi sur le plan opérationnel. Et l'unique moyen de s'organiser, nous lançons un message à tous les gens qui sont dans les territoires de Djougou, informer les forces armées et nous allons arriver à temps pour désorganiser cet ennemi, comme nous l'avons toujours fait à Bédouéziéker, à Mwanga, à Kunda ou encore à Likombe Brick. Là, nous sommes en territoire du Roumou et vous comprenez que même à Jiba, à Giro, nous faisons ce travail pour que aucun cas que l'ennemi que nous combattons puisse avoir le courage d'attaquer les forces armées, mais aussi détruire sa volonté de combattre. C'est comme ça, la frappe qu'ils ont eue hier, ça les a donné encore une leçon, mais ce n'est pas encore la fin pour l'état de siège. Nous allons continuer dans cette alliance sans se fatiguer. Nous sommes encore dans les opérations de ratissage, comme ça a été, vous savez bien que ça fait maintenant un mois que nous avons mené les opérations pour ouvrir la route axe Iga-Barrière. Ça a été fait, mais ça s'avère que la menace, elle est encore aux alentours et nous faisons tout pour que nous puissions stabiliser la situation définitivement et que les usagers de la route puissent circuler librement, sans inquiétude, comme aujourd'hui. Vous avez l'exemple sur la RN 27. Aujourd'hui, les forces armées ont sécurisé, consolident et mènent les patrouilles de combat. Et vous avez compris que l'ennemi, il est en train de chercher son milieu naturel. C'est de là, dans son milieu naturel, que nous allons lui faire du mal. Bato balandika oya John Numbi. Nayobi na yo tango défunt Kayembe akufi. Wana mokonzi mboka na zwaki bo continue sur maboko na yete. De lolo ngonya azana yango. Batindi bakenda kota ndako ya défunt Kayembe na kati ya kango. Na kango le défunt Kayembe ayaki moko na ndako mini. Mini ye moko na kati ya kamini. Na ndako ya kati ya kango babimisa mandoki. Jefange mibale. Mokonzi mboka babimisa makambo yango. Jefange mibale. Neleko wana mokonzi mampinga wakendeki wana general wana beye mampinga ya Kongo ko bonga shute. Soko motomo ko bomba mandoki ebele na kati ya ndako na mampinga. Jefange ya mituka minene wana. Mibale. Nanda kwa mutu moko. Nanda kwa mutu moko. Non, c'est pour baye ko ya nanda ko na mosu ezali ne koteli ya kana ntedika. Baye ko kutanda ko wana basala libulu na se cave na bibembe. Makila na se. Mokonzi mboka bimisa yango. Wana Delphin Kayim. Na lobi na yo Delphin Kayim. Wana siko lelo est-ce que et ali peska ko bunga te soko tembe kenda ko tuna na kan. Omoni ekoteli ya kan ya au commandement. Avenue des armées. Kaka wana liboso kota na kan ndako wana loboko na mwasi. Kenda ko tuna. Ndako ya libwe basa ebimeli mosu epa baninga na sima. Bakanga yango bandinga na lopongo na bango ba sala epsika ya kokotela to bakota kuna ba yabwe bakola lopongo ngwe ba mona raté eloko ne kokotela ya epa ya Delphin Kayim. Oye yali crime contre l'humanité. Liboso tamba to ba ke Mobutu ako tambola pona bomo ako bunda pona bomoko mboka. Mobutu abengana na mampinga des officiers supérieurs kassaïens et originaires du Bandou. Pe yo na ngai to tunana. Wali moto lokwa ngai. Biso to ba nyama te. Ata pe ba nyama ba habo moto. Po mbo akuvanda kana moto akubatela moto. Liwa mabelo kwa shebe. Yo ande ko na ete, wa moninga na ete. Yo moko ba ko tanga kombo na kati te, ba mosu yo moto. Olengela ki liwa wana. Ozwi biloko ya liwa wana ko bomba na ndako pona elengi nini. Ye bisanga biloko asongo bon. Oye yali crime contre l'humanité. Esengeli makambo bakundola yango tesuka to ebasolo. Shebe ali moko ya biso oya kufi makile tangi pona tina etumba. makila ngo ekina ngo tina suka. Ali makasi oyo moni nenga ebundisi bango banda akufa kaka shebe telelo na bango ekosukisa bango. Il faut Shebeya. Il faut kotuna makambo ya général John Numbi, nani comment Delphin Kayimbi. Il peut batumsu barolo les commanditaires existent. Qui seraient les commanditaires? Yango na lobby te sengeli te Kabila loba.
Kabila doit s'expliquer. Et Sengalo. Na soki wana te Mozito Sengalo. Na liwa Chebe ya Mozito ali premier ministre. Chef du gouvernement, atikala koloba tete lelo. Oh non. L'exécutif, il est l'exécutif. Ah, babomi moto ya chef de gouvernement moto monene le kwa Chebe ya. Yeye kotoko senga soko ayebaka te mba moso akine premier ministre ya Bitendi ya Kopal. Aye alobi nazaki premier ministre ya Kopal. Totiki yake. Tona posa babengisa ye. Moko bako bengisa ya koloba. Soko ayebaki te aye alobi nanga premier ministre ya Kopal. Ya Bitendi ya mwana Popi. Yoki ngai? Tona posa akoya koloba. Kabila était le premier ministre. Ah, Nathan na Kabila là il était premier ministre. Non? Et vous savez à l'époque je ne fais jamais aucune dégagement. Aucune. Et les ministres de l'Intérieur, vous n'avez pas cité. Ah, bangonyo somolongo te Singama Tembe. Mozito pe singela ya. Batu na oyebaki. Tango akufaki, otunaka. Akufeli boni. Ba pesa yo rapport to ba pesa yo te. Nde komona sikanani ali pante ya so. Mozito oyokaka sango te oyokaka olobaka nini osaka nini. Esengeli bato wana nyonso lelo baya baloba pasi na likambo zando ngobila kananga nzando ngai bato bafinga ngai babi na motema mabe ngobila ye biloko na lakisa ka kwa ba témoin de Jéhovah na ba photo ba témoin de Jéhovah balakisi yo paradiso moto atie loboko na kati ya monoko ntambo ndenge pe ngobila salaka ba photo aye na Info 243, la référence de l'actualité. Bienvenue, mesdames et messieurs, dans cette nouvelle édition de Komeka Kosembo, la question d'actualité. Komeka Kozonge la mingi pour la préoccupation la bino, surtout pour la makambo etali. Mboka na biso Congo, la politique n'a pas contour sous ce fait de société. Komeka Kozonge lango avec l'honorable Mike Moukebaï Koso, invité na biso ya lelo. Bonjour honorable. Mbote, d'abord, tout bandana nouvelle aux alliés, il n'y a pas si mingi aussi mamboka na biso to moni mo pandisango moko Alain Foka wazalaki bongo na mboka Katanga akola kisa na partie est plutôt la République démocratique du Congo na Bukavu précisément akola kisa ba place monsusu ezali interdit biso ba kongomani to koma to bato misu ba koma ezali quoi ba chinois ndé il faut to senga bango autorisation cette façon on dirait to perdre une portion interne à biso ndeko oyo ki yango boni na ila ko zongela mabe ya bokonzi ya Kabila te pour wanise salama nalobaka te eloko ya motu ya tonga Congo kasi pona likambo oyo Alain Foka lobi botika na zonga mwasi mamoke ekolakisa te mboko yo etikala kokamba mate bokonzi ya bula matari esuki be bisika moko to mibale este mobimba ya Congo bokonzi ya bula matari etikala kozala te bapaya baye bakoti na mboka bazwi bisika bakotimba mabanga ya talo bana mikanda te okenda pokota otuna moto abula matali ya kota baboyi mokonzi ya Félix ya mboka Félix aye kokuta yango motindo wana te mboka biteni ya mboka biteni pe ya mikete ya minene bokonzi abula matali ya kate yo lobika ya Alain Foka na moni awa ba mampinga o batie bango pona état de siège moko akite esika mo ake okuta bato basi bakati banzete babandi misala banda mikomitano bakati zamba nyonso bayeba bando timba mabanga talo mokanda bakote na Congo réalité mokanda akosela mosala réalité permis d'exploitation bakoyokana bakongomani o bali ba coopérative baju mikanda na bango bapesi bango bakomosa mosa na motindo wana etumba na baade fekosila lolengeni na motindo wana elingolo bate bato bakonzi mosu ya mampinga bazalaki banda kala makiyele moko na bato wana pote ese ya mboka etambo ya liboso te nayoki mbusa nyamwisi bato na ye batombo mongongo bayako bate état de siège kotambola te makambo lelo oyo Alain Foka kobimisa oyo oyo bakonzi ya mampinga ya état de siège babimisi mbusa nyamwisi ayeba yango te bandaka apotombo ya mongongo te mboka na bango kuna na este ya lilo lolenge boye pe akopesa likanisi mo ezanga nzela moto na ye oyo alobi ye moto atindi ye na kobanza
te na ese yango pe état de siège yango ko sele hotel pinga osele hotel balunga mampinga nyonso ekoma kuna zone démilitarisée oyo bom oyo yauli to moto okanisa pasi ya bakongo balongo mampinga nyonso etika polele po babite mampinga nde bango bakokotisa banguna wana yali pe mayele ya moto te balunga mampinga esika netika mboka ba ADF eloko wana esalami elakisi ndenge mboka ekufaki yango na koyebisa bato banso te topesa mokonzi ya mboka maboko mosala kosala yali mosala na ye olobi makambo ya este wana pe tozongela yango mwa moke na este wana kaka na ngonga oyo boye touti oyoka mbisikade osalamaki récemment ba ADF bafrappe lisusu na semaine oyo eleki oyo ezalaki bato 3 occasion bato baperdre nazosenga bato bapesa mokonzi ya mboka maboko mpo eloko akosala eyali mpona bakongomani baso bokonzi nyonso ekokitana na ye nsima ekosengela te ekoba na mosala wana eyali mosala ya kokelabula matali. Nous sommes en train de créer l'État. Le Congo n'existe pas comme État. Le Congo est un non-État. Bato bako wela kate tokende maponomi Congo eyali mboka nano te batike biso be mabele ya pamba na Kabila mboka eyalaka eyali mabele na bula matali Kabila jwa bula matali alia na libumu na ye na bato na ye bato bapesa mokonzi ya mboka maboko po boko wela maponomi moto aboete pe maponomi bon temps esengele salama ba repousser ngo te sengela bien esengele salama kasi topesa na mokonzi ya mboka maboko bo o nyonso akozwa bokonzi sima akokuta na makambo soko lelo oyo tobongisi yango te pasi kobakisa maisusu ngana ko kosenga tete bazongisa maponomi sima yo kotuna nga bongo na lingolo baboye te maponomi ekosala maneleko oyo esengela kasi totala oyo yali lelo te mboka na biso bula matari ya realite na biteni minene na minene to bunda to koma bula matari ya solo nde na kati ya bula matari ya solo mosala na biso ba policier ekosama lolenge malamu na lokoso ya bokonzi to ko bosana te mboka ekokufaka toyeba koyokela Congo mawa otuni ngai motuna ba ADF lelo ba mampinga ko bunisa ADF makasi tango ADF amonita ba ko bunisa makasi akosa buni ye pa komi ko katabo mabato poala kisa bato tayali to kolonga ye yali petete noki bato bako basanza misato futi mbuma te de kolanga etumba wana bobandi te na sanza misato kaka sidi lelo yo ba mikili Amerika eko sunga biso eloko ezanga biso mingi yali koza renseignement militaire to koza renseignement militaire poto ye besika ba ADF bali bisike bele ba mboka mais Kabila avait atiki renseignement militaire ezala yala ki mala monter Kabila tike biso le côté Kabila tike biso mboke mwanga na atiki biso ba généraux ate na bina yo oui te mapinga na biso ba généraux ba baza ba 3 baza ba pété basali ba formation mapinga na biso yali mabe poani mapinga esalami na ba o ba benga brassage soko bato abundisi mboka te bayi na rébellion suka batu bango bakoti bango bakoti bango na pété na bango bayi na bango basepeli na yango bato wana esengela ete te bakoti bango mampinga bakoki kotinda bango bakosala misala basaye babengi démobilisation brassage esami baboyi na CNDP na M23 na bango banso fondatoire et les restes bango nyonso mampinga ya malamu penza te mibu ekoya mosala ya kosala yango wana olobi te ba ADF wana ba ADF to kobundisa bango to kolonga bango yango na kosenga bakongo bapesa mokonzi ya mboka maboko bolo bakate bisno bato union sake to kotamyo te wana mosala na botiki ya faulu na mozito bakongomani to kolonga elongo na bino soko bino boti elika te bopesi so maboko te to kolonga te to kolonga na bino mituke tambolaki molongo ba ADF bakei babeti masasi bato bakufi mituke du moto mbebe alaki epa ya mampinga molongo ya mitukeleke emilai tango babandi molongo ya mituka po baleke sika ba ADF bakoki koya kobeta masasi mituka ekobakisa molongo ekoye molai koleka mampinga bandimi te basali mwa mbeba bakobongisa mayele molongo ekei molai te koka kobatela yango banda moto te suka ekomi pasi esengeli bayeba mbala oyo boni kosala
soko ba kolekisa mituka na donc des apprentissage européen en même temps, il y a technique un peu. Bitumba wana yali petete ça qui passe nde bato akufaki mampinga bandimi te mbebe yalaki bakobungisa yango toko bunda ndeko nanga yali petete yali etumba te babenga guerre classique ya babenga guerre asymétrique bato bakobonda mabomba na baye babeti babomi bazongi babombani ndeko bato bele babikisami bato bele bakangwa o bakangaki bango bakangwami banda bisike bele ba def ba komaxisaki yango ba quartier généraux na bango FADC abotoli bango yango kasi na yebite ko sa pasi on parle de 40 bastions mbimba bazui ye ko sa pasi potelelo bato bakokufa bao balingi bokonja mokonja mboka te banguna ya Congo so bato bakufi o bayebi komona kaka yango wana esika to boto ba def mboka bakoloba te esika to kangoli bato bakangamaki bakoloba te elle muka bambi ke ezana ngo kaka poudre aux yeux eza makamba ko salaka biloko malonga eza wanda bango te tika mozito akelo jwa mwa mbongo na ko na assemblée na soni nyonso tika ye mais ça saka mosate tika bango bakosata moi moto akobongo la solona ya mosona ye mosona yango en tant que babi na yo bafutaka moto bafu azali motindami so bapesi motinda bapesi yo mosate motinda me mosala bapesi yo mibu mitano okenda kosala okengela misolo ya mboka ozala sinzeli ya misolo osala mibeko yo mosala bapesa okendaka te ovai na ndako mbongo okenda kozwaka so babi na babi katumbi akosakalanga te apesa biso mbongo biso bato ngaka atie premier okola na mbongo ya Assemblée nationale na soni azwa yango mpona mbongo ya Congo mbongo ya Congo bazwa yango na mosala so baponi yo bapesi yo mosala suppléant na ye azalite yango na bino tuna ye pe soko ali nanu bamoso akobomba oyo ka soko mwana na ye to tuna ye nanu so suppléant na banda na wana tuna ye nanu soko oyo ka tete ali noko na ye tuna ye nanu wa bo tuna ye nanu wana likambo soni tika bango kolanda bango te bapesi yo nde mosala okei mosala babi te kende vanda ina ndako na yo ongolaka mbongo wana abi te bakofuta ye mpona mosala kosa mosani akosa bato boni awa balia baboposan bakosala mosala Boulamata ya futaka bango yo bapesaki yo mosala okende Assemblée nationale. Selon vous, il faut Assemblée nationale invalider bango comme le cas de Félix Tshisekedi à l'époque. Parce que l'actuel président de la République peut également azaki na kawana na eza ya kotuna to ali mibeko ya Assemblée nationale. Ta moto mobimba. Assemblée nationale obite so moto kokisi mikolo. Moto ya mikolo boy. Esenge balongola. Ya sabuka mibeko babuka lekisa. Moto abongo biso atu bokondi na l'Assemblée ndakisa. Bomoni ne moto ali. Nana komi na bokondi ta ko zwa mbongo Boulamata na nko. Bongo so akomi na bokondi. So akomi na bokondi. Alors ici tolobe ya makambo oyo na makambo nenga ko bakisa na moyoki ambassadeur ya Chine ke pa ya Sama Lukonde abi bango ba CP to sa commission mixte. Sama Lukonde soko ndimi likambo na CPAT. Il n'y a pas de commission mixte, c'est une commission congolaise, point barre. La Chine est souverainiste chez elle. Si on ne pas bango ko nga ndimate mboka mopoya kota na commission mboka na bango pour la makambo etali biloko mboka kitana bango. Banga ko ndima yango te. Banga ko ndima yango te, c'est l'un des pays les plus souverainistes du monde. Mais ils été pour on appelle clair na makambo na malembe. Na yo ndeko nga grave. Sama Lukonde soko ndimi likambo na kolela. Wana ya liboso. Pour notre souveraineté, bah, sinon, bah, côté commission, on a été Yami Balé, bateau, bah, yéwana, yé, bah, ben, le côté, li français, bah, contrebandier. Bah, yé, bah, na mikanda te. Mikanda, au côté, mboka, bah, na yangote. Et si, bah, quand timbo, la mabanga, talo, mikanda, monsa, bah, na yangote, permis d'exploitation. Ah, la Chine va venir défendre les contrebandiers. Ah, il y a côté commission, est-ce qu'il y a ah, la commission, on te bat, bah, côté, qui n'a mboka, la mikanda, pour te cotiser na commission. Ah, qui est un bon peu de mikanda beaucoup de na Congo. Aya ko la kisango Sama Lukonde wanande akota na commission soki te bakota na commission ya Congo. Mais est-ce que eko créer foudreté na République démocratique du Congo sur le plan diplomatique? Yanine parce que ça l'ambassadeur c'est le représentant. Après si makanisi na bango mboka yali ya biso. Mboka yali ba chinois te. Ba sakana ki mingi na bokonja Kabila esengele suka. Mboka yali ya biso. Commission congolaise, point barre, Sama Lukonde, na koebisa yo. Commission ya Congo. Biso moko to sa mosala wala.
baya okota po nka moni mais na katango bato bakufi par exemple na kamona sapo basenga bosenga commission moko za ya ba expert international pour na makambo etali pourquoi cette fois-ci tosengaki yango bapaya bakufaki bapayo bayaki na moi bapaya batindami ya Nations Unies bayaki na mosana moi bakoti na mboka na biso na mikanda bango baso bakufi na mboka na biso bi tondimi te Nations Unies azape na kati ya bukundo likambo o bato baye na nkuku na mboka biso kosama mabe chini tango bayaki alukaki ya bakoti moni commission d'enquête mixte te sama lukondi te. Alors toke na dossier mususu ezali oyo ekotungisa bakongomani mikolo oyo c'est vrai que na bato misusu bamona pe ba photo na bilili wana oto bamoni na kati ya ndako ya l'ancien bon azara ancien to azara toujours général John Numbi ali ancien général ayi bafundi ye na makambo bafundi ye bafunda ye pe na désertion na makambo bafundi ye o bazuze ya mampinga bafundi ye justice militaire il est poursuivi pour désertion akima mampinga. OK. Bato so baye biango. Na makambo bafundi John Numbi. Po taya kusamba. Ndenga keibwe. OK. Yango akima mampinga. Atiki musa. Okoko bima boete so na kati mampinga. Abima kenda yo yebe pa ye. Babengi yango désertion. Bafundi yepe po akima mampinga déserteur. Akobenga sous géant John Numbi te, benga ex géant John Numbi. Dans sa zone civile simple. Aïe, le quoi, il y a une pétate à mon côté. Au moins, il y a d'abord boni. Tant que boni bilili wana, c'est vrai pour na batu misu, so boni bilili ya batu, ba photo, ba moni na kati ya résidence na ye. Na comment na batu ba ko luba ba réseaux sociaux. Le la réseaux sociaux za ko la muki ko mu makambo na ko ndimbola na ko ndimbolo likambo ya malamu. Bato ba lobi babi so bakuti mikanda ya liwa ya musée na ndako ya John Numbi ya likambo kokamwa te alaka na kati ya commission d'enquête ya liwa ya musée. Commission d'enquête yo ali moko ya kati wali mama. Mikanda ya commission d'enquête et okende pa ya bula matai to yokoya na ndako na yo. Toi tu es membre de la commission. Boni yo ko sana mikanda wana na ndako pa na yo. Eli mikanda ya bula matari to ya yo monto. Bato musuma comme biloko mo ba réseaux sociaux bato bakenda kaya sote. Une commission. On peut garder une photocopie également. Na ya tindi yo o batela yango kuno bumbango. Oyo bo mo muyi. Ya biloko bula matari. Bose mo se un point bula matari. Babi comment biloko na ba réseaux sociaux wana. Commission d'enquête membre, oui. Mais la commission d'enquête ba kosa mo sa basi bakanga bati mikana zo bakangi et tikale pa bula matari. Bala kisamso ya bula matari ezali wa po moso e bomba nye pa John. Oya bula matari ya bomba ya liwa. Likambo Shebeya so bakuti bilili ba photo ya Shebeya pa na ye azalaka na kati ya likambo kosamba. Il était renseignant. Il n'était pas une partie au procès. Renseignant ba pesa kaye les pièces du dossier étaient do batemba musu na beti baku ba basali kelesa bibeko baloba renseignant yaka batuni ye motuna likambo ko balé aussi telemi OK. Comment les pièces du dossier se retrouvent chez lui? C'est pas en étant général la fonction atana pour ngonga na azalaki na nzela mabe po bazali ko ba nungu yaki ba musu na kata likambo wana ya ko zo mikanda wana te mais il a exercé fonction en général. Il était soupçonné. Monsala wana ya procès yake maboko na été. Yake maboko ya sembo ya mampinga la justice militaire. Pe yo na ngai to tunana. Wali moto lokwa ngai. Biso to ba nyama te. Ata pe ba nyama ba habo moto. Po mbwa kovanda kana moto akobatela moto. Liwa mabelo kwa Shebeya yo andeko na ete wa moninga na ete yo moko bako tanga kombo na kati te ba mosu yo moto olengelaki liwa wana ozwi biloko ya liwa wana okobuma na ndako pona elengi nini yebisanga biloko asongo bon mibu na mibu yo boye bisangai yo ndeko na ete moninga na ete bako tanga kombo na ete mba mosu yaki ye yo ozwi biloko ya liwa ya moto abombi na ndako. Pourtant, dites-moi. Bino bateau, boko bate, tu gardes. Comment moi je peux garder des souvenirs aussi macabres
de quelqu'un avec qui j'ai pas de lien. Macabre, yo bombi on anda ko na yo. Boy bisangai, toi bateau. Yebisanga biloko ya bongo okozwa yango obomba ngo na ndako na opona nini. O esika ba bombi moto makile ko ta yo dio bombi na ndako na yo. Yebisanga ngai. Yebisanga ngai. Nabi nzoto ya bato balobi te ba conseiller makamba. Babi bato mususu il peut perdre ba comme mona comme une aventure pour d'autres personnes balobi d'ailleurs kami te ba mona lokolo sapato ya Yesu papi bazali badi kolanda yete mona lokolo sapato ya Yesu kolanda yete peut perdre elongola bango bo moto tango babomaka shebeya ebembe shebeya kene komona na bana somo ya bomo ya moto te papi tamba wa musu moto te balongola bo moto ukoma zombie ba mususu boza ba karashika tango babomaka shebeya nzoto ne bakenda ko zwangwa na mitendi na bokonzi na bino bokamati bolongoli e bilamba bomiemba liboso na nzoto boyeko bomona molimo bolongoli e bilamba bozwi biloko basi bote bakapoti po botaisa takufi na makama mwasi lelo oyo ebimata kufa wapi awa na IG tango IG yalaka mboka ya John Numbi asalina mpuluso ya ye bataillon Simba mboko eza pete osai mabe na lisi toi le be alobi lelo papi tambo yakoba dites-nous on a retrouvé le corps de Chebeya Amitende montage boyoka yango so monté bokonzi na besami na bokonzi na bino boyoka yango so monté le koso ya mbongo ya kobongisa mwa bomo ino moke ata likambo oyo kosimba pe na bomo ya bato okotala yango te okotala ka lobiko ya yozwa mwa eloko kolia bosuki okingai zoko likambo ali mabe ata na ali moto enyo sake ata na ali moto asambe likambo ali mabe na kote me yango lelo bakangi Tatiana osambo na telemeli yango te bango bo moto balongola bango. Nous devons avoir des valeurs communes qui fondent la nation, qui fondent l'État congolais. Bango balongola bango yango. Mwana mboka honora Mike Mukebai. Olie na ndako ya moto so ba koti. Ba o ba jimbongo ya Kabila, o ba jimbongo ya Congo ka bango baba. Be bango batala kuwana o babanzaka bakobonga babonga te. Sika bakomo ba lokwa Kabila sala mbi mikolo wana biso to sa makasi. Po Kabila jwa biso bosuki. Na 2020 okutali bungu tulu nako bela ba kongomani etumba na biso sikali ko bungi FCC na maponomi na 2020 bungi sani bango bakenda bato makila na maboko. Ça c'est un crime contre l'humanité. Oyo to komona makila na maboko moyibi ko pomola mboka esengeli ko bungi FCC. J'appelle les Congolais bazana bate c'est to benga na bango te mboka ya biso baso to ko senga ba kongomani na nzaya maponomi ba pesa bango be député moko Nani Kabila yemo. Alors moi l'amboko honora Mike Mukebai motu no ezali ya pasi mingi na ndako ya moto so bakoti il faut bakuta na congélateur na ye bakuta soso bakuta ba Thomson bakuta yo linga ndakala bakuta na bito biloko nanga aliaka yango. OK matamba na chulo abeni bloc wana. Donc en fait c'est la nourriture nde bakoki okuta na mai ya romela na congélateur ya moto bizarrement étrange bakuti na congélateur lokola ndeko bandeko bayaki wana ndako wana mwe epai wana nyonso quartier mobimba wana ya bandako boya matete oranger mandarinier citronnier flamboyant bandako boya matete tango biso to kokola bato bakovanda kwa bakonja mampinga les officiers supérieurs lieutenant colonel te tango mbuto yeko bomba mampinga mbala liboso tango bato bake mobutu akotambola pona bomo akobunda pona bomoko mboka mobutu abengana na mampinga les officiers supérieurs kassayen et originaires du Bandou tango coup d'état o esami babomaka bato basamisi bango babomi bango ya major Kalume bakamati officier supérieur nyonso ya Kasai 30 ans 35 ans retraite anticipée pour ani poka baba to Kasai pour coup d'état wana bato baki mingi na kati bato Kasai na bato Bandundu na yete so boye oyo ba coup d'état wana ya ba coup ya kubanza tata na Jacques Matanda quartier mobimba wana ya quartier mampinga bato bateki bandako wana na miso na biso moko
awa plus mabilo comme une tomo était makamanda ko bula matari urbanisme habitat na ko pesa elongonya na mosala ko sa habite sengeli ya lukabanda ko so bula matari azongisa yango babandaki kuna na immeuble flamboyant nanga mona OCC nanga mona na direction générale banda ko bula matari appartement bula matari tiango talo moke pour non ça bato $150 $200 moto atanda ko yake nane ko va na bumbu kuna atia mufuteli akoma mufutisa ye $1000 na sana plus mosala kosa yango wana mosala ne lokwa kuna ye te na bandako ya mandarinier oranger citoni banda sanza ya mibale bakomela kolondako wana bayebisa ye yaka kotalisa mikanda mpo mikanda biso tonango kotalisa te ndako wanza ya bula matani kolondako ayaka te John ayaka te yango wana bato bakitaki kuna bato ya ibanisi na ya bita bato bakitaki kuna moko ya liboso bakendaki koluka bibembe te bakendaki mpo na kozwa ndako ya bula matali mpo moto banda bakomela ye ayanolaka te ntango bakei na mampinga ya motani oyo babengaka ba prévôté militaire police militaire ndeko mosusu atunanga motuna naye kotuna bakonzi ya mampinga bayebisi ngai bapona nini bakendaki na police militaire bakendaki na police mpo bamema mpulusu te bakendaki na police militaire mpo bayebi te kuna bamosusu bakuta bampulushi résistance mpo police militaire ezali mpulusu ekangaka mpulushi yango wana mpo moninga mo atunanga motuna nayebaki eyano te na mpe moto nyonso ayebaka te natui bakonzi ya mampinga bayebisika yango bayaki na police militaire bayeba koti ntango bayeba koti mpo na kozwa ndako ya bula matari baye komona biloko ya somo babi bosimbani biloko te bazwi bilili bapesi bakonzi ya mampinga nde ya mibale bakonzi ya mampinga baye kotinda bato sikoya baya kotala eloko nini yali kuna baye kokuta bafoto ya bato babunga baye kokuta congélateur lokola esika te batiaka bibembe na kati ya ndako ya moto baye kokuta mikro lokola basambisaka bato na bafoto moto akosamba eyali somo emonani wana somo makambo akosaka te mandoki na mandoki kuna na ese tokolela mandoki moto moko azwi mandoki ya mampinga nyonso atondisi na ndako na koyebisa bato babi te eyali montage mokonzi ya mboka akosala yango mpo na lifuta nini mpo na lifoto ye mo moto yango est-ce que bafoto ya bato wana oyo baza wana est-ce que ils sont identifiés yango balobi esengeli sembo ya mampinga justice militaire akende yango te na suka babimisa bafoto wana mabota batala yango baya koyebisa biso so bato ya bango baali motu nyonso akoki osala déposition alobi yango nayebisi ndeko na ngai yeyo bato balandika oyo ya John Numbi nalobi na yo ntango Delphin Kayimbe akufi wana mokonzi ya mboka na azwaki bokonzi nyonso ya maboko na ye te lelo longonya aza na yango batindi bakenda kotala ndako ya Delphin Kayimbe na kati ya Kankoko na Kankoko Delphin Kayimbe ayaki ye moko na ndako mine ye moko na kati ya kamini na ndako ya kati ya kama babimisa mandoki jefange mibale mokonzi ya mboka babimisa makambo yango jefange mibale neleko wana mokonzi ya mampinga wakendaki wana général wana beye mampinga ya Kongo kobonga esu te soko moto moko akoki kobomba mandoki ebele boye na kati ya ndako na ye mampinga jefange ya mituka ya minene wana mibale na ndako ya moto moko na ndako ya moto moko non c'est pour baye koya na ndako na ye mosusu ezali na ekoteli ya ka na nte dika baye kokuta ndako wana basala libulu na se cave na bibembe makila na se mokonzi ya mboka abimisa yango wana Delphin Kayimbe nalobi na yo Delphin Kayimbe ndako na ka bawelelaka yango ndako na ka so moto abimi lelo awa toali 11h 3 minutes ndako na ka so moto abimi na 11h 3 minutes na 11h 4 minutes mosu akota bawelelaka bandako wana mpo mampinga baleki ebele esika kovanda ekokoka te ndako ya Delphin Kayimbe oyo ekoteli na ka etikala polele sanza na sanza bakonzi ya mampinga baya kobanga kokondo kota yango somo ya bibembe na makila mokonzi ya mboka abimisa yango ebima abimisa yango mpo na elengini abimisa yango wana bato bayebi yango te abombi yango na kati ya secret d'état wana eyali sekele ya bula matali te oyo ya sekele ya bula sekele ya bula matali ya likambo basali mpona lupango ya misato bamona nani obi lupango ya misato bamona nani te mapango mosusu mibale batiaki eloko te mosusu yali kaka na nzela monene na bandako oyo ya kao na ta oyo bazwa wana azali kobongisa yango nano akotaki na kati te azali kobongisa nayebi te kuna so alinga otie esika ya koboma bangombe nayebi te me bakuti bato
Oh bakuti batu wana sikoyo. Lelo est-ce que et ali pesika ko bunga te soko tembe kenda ko tuna na kan. Au moins ekoteli ya kan ya au commandement. Avenue des Armées. Kaka wana liboso kota na kan ndako wana loboko na mwasi. Kenda ko tuna. Ndako ya libwe basa ebimeli mosu epa baninga na sima. Bakanga yango baninga na lopongo na bango ba sale epsika ya kokotela to bakota kuna ba yabwe bakolo lopongo na bamona na te eloko ne kokotela ya epa ya Delphin Kayimbi. Oye yali crime contre l'humanité. Mais esengeli makambo bakundola yango te suka to ebasolo. Shebe ali moko ya biso oyo akufi makile tangi pona tina etumba. makila ngo eki na ngoti na suka. Yali makasi oyo moni ndenga ebundisi bango banda akufa kaka shebe telelo na bango ekosukisa bango. Babanzaki ali pete ko boma moto. Bamoni ni solo ali na moto bango ba uto ba colonel Eric. Oh tokamwe na yebaka te so azala colonel. Tango makambo na ye esamaka bakobenga major. Moto wana elenge wana babaka tasa coup d'état. Coup d'état ngo esami lokola film. Babe ase coup d'état na kanchachi ye wana kimi bakolanda ye akomi na gare centrale. Ha? Moto akimaka bongo bakolanda ye na mampinga bakokata ye liboso te akomi na gare centrale ye wana koti nzela ya poids lourd bakolanda ye bakolanda ngo lokola ndembo bakolanda ye na poids lourd ye wana akoti poma tete akei epai wapi njili bwaseri abungi batu esu te nde babete biso lisolo lelo toyo komona te bafoto na ye eyali na ndako ya Numbi ye abombi bafoto na ye mpwani bafoto na ye sans vite eza normal bafoto na ye na kibokonzi na kisoda abombi yango na pona avis de recherche en tant que général makambo mosusu na ngo bate po totikeli yango sembo ya mapinga justice militaire pona bilili musu ba ele ko aye tango ba umakai nani kokota yango na hotel po to sengete to tia moto bazuze ya mapinga basamusa bakundola likambo wana to na posa ko eba solo sikale ko to ko senga babanda likambo ya kosambisa bato yo babomaka chebe basi bakangami mine ata Numbi alite mine wana bakoyebisa biso solo moko asala aloba makambo atinda video na ye pona makambo eleki atinda moko ali oya kana Dakar oya alobaka te na alaka oya pesa Dakar to officier azalaka officier kala mingi te auto osala na RFI asala révélation na ye na RFI ndeko yango wana sengi babatela ye akini yango wana abia kokoka esu te yango wana sengi te nyonso wana solo ebima bakongomani bayeba yango loki ngai solo ebima bakongomani bayeba yango. Est-ce que basolo ya ba dossier belende ti ya beauté type lelo tika ti lelo balobela rango vraiment na toye ba raté ki ya ngai ngai pasi na likamba boteti bango moko bandeko ya MLC balobelaka yango te bango moko balobelaka yango te na yebaka te soki mpona bango mwana elenge wana kendaka boye on dirait ba comme ça le roi dossier rouge ne baloba na prison lokola boteti a été assassiné lelo eyebani bato nini baka na liwa ya boteti oki ngai bato nini ngai nazali zuze te nakobanda otanga bakombo te eyebani nungu ebimi nini ebimi moto oyo bazwa mpenza mposa ya mosala ya kobomisa boteti eyi oyo elengi ayega likoro na ye lelo akimaka ntango basambisi wamba ya liboso bakeka ngai na brazzaville baye na ye epai ya bazuzi alobi batuni okimaki po anyabi bao baboma boteli benga boma ngai batikala kotuna ye te banaye baboma boteli basambisi bamibale ye wana mpe so abunga te lelo il dit bato babomaki boteti bakoma oluka baboma ngai bakenda kokanga ye na brazzaville oyebi mpe yali biso batokanga ye te libota moto ebunda te baye koyeba te na braza baye kokangisa ye kuna nde baye koyebisa bakonzi ya ngambo boye likama boteti balobelaka yango te bango moko bandeko ya MLC esalanga mpasi na motema ngai boteti alaki lokola aleki epa na ngai kulutu na ya moninga na ngai beya oyo avai na poto liwa ya boteti tobundi makasi po toyeba solo okei bazosamba bakotuna elenge wana yaki gara likolo na ye ndenge nini boteti akufaki ndenge azoyebisa bino eza ta na nzela te akufi na butu ngai na kimia awa na rampe yo na butu okoyeba mpasi korampe na moyo ya komona yango
Peu aller na bomo somo ba oto boma mokonzi na yo. Basali ka mwana ndenge wana to bunda na yango pasi. Na tata boteti. Ba yebisa biso te likambo yo solo ba bombi yango ekobimaka te. Mais tata zara na makasi wana en tant que général et en tant que moto asali nani abi détermination pour na mwana na ye akozwa toujours moto yango. To bundi na bato baleki biso na makasi. O bato yango ba yeba nani? Te. Sembo ekosa mosana. Sembo ekosa mosana yango moko mosusu koyeba. Ba yi politique to bato yango ba yeka bato. Te yo ko kumba ngai te na kotanga bakombo bato awa. Alors aujourd'hui, nakati mboka na biso to moni que régime qui et puis ba révélation comme obima. Est-ce qu'il est grand temps ya ko tia bato nyonso o bazaka impliqué na ba affaire mususu ya ba mort d'empo bato to tambolaka na nzela biso ba pandisango to assistaka ba activité belé to monaka bato misusu ba ko kufa to mona nzoto bazo mema bazo kotsa na mituka. Si les lots évité banzoto ngo ekenara wapi bamsu ba priva bango la banzo est-ce qu'il est pas grand temps ba sala audit ya bato nyonso wana surtout bula matamata ya kosa ngo ye mon côté aina misale be kasi ba o ba yebi te bande ko bango babunga ndenge ba kende kofunda moto ko pekisa bango alite ba kende kofunda na beleli bango na sengi bango ba kende kofunda bula matala ya misale be so to zusu musa ko tanga ka moto moko dans opération bungsa ndeko kendo funda ba kende kofunda yeko to kosenga ba ya justice comment déborder ba mosu ba osamisa ngo sima ya mibutomi pe ali na makamusu ba infraction so benga imprescriptible obungu ti nzoto ata sima mibutuku mibale ba kosambisa oti okosamba na kosenga mabota ba funde pa ya bazuzi lelo tokomo kene moi pemeni pona aussi sa édition na biso ya lelo mwana mboka honorable Mike Mukebai na moto moko asikisinga na oloba na ba réseaux sociaux ko yo telemelaka tout le temps bisoki na ba privé bato misusu na banda kuna bango za boye otoyoki John Numbi o mususu Delphin Kaimbi bona kinga kati koza boni moto mwa seki na boye kokota makambo kinga kati nenga soba mingi makambo kabila te point betaka o tension ape mamanayi azali kama misana ye moko asala moto kofuta ye ngani ya suba makambo na te yale kwa toko lekisa ngonga mais il est l'ancien président de la République yango wana totika ya pema totonga Congo totika ya pema moi makasi otwa nango to muntsana naye to sala yango pote Congo kenda liboso makambo kabia to bango moke lokwa awa na sai malamu mais bato balobi oyo balobi so il faut chebeya il faut kotuna makambo ya général John Numbi nani comment Delphin Kaimbi il peut batumsu barolo les commanditaires existent qui seraient les commanditaires yango na lobi te sengeli te Kabila aloba Kabila doit s'expliquer et sengeli aloba soko lobi te bakola ti makambo na nzoto ngai mondo na tsete na bi bakola ti seya et sengeli aloba na suki wana te mozito sengeli aloba na liwa ya chebe ya mozito aki premier ministre chef du gouvernement atikala koloba tete lelo oh non l'exécutif il est l'exécutif babomi moto ya chef de gouvernement moto monene lokwa chebe ya yeye ko toko senga soko ayebaka te mba moso aki ne premier ministre ya bitendi ya Kopal aye alobi nazaki premier ministre ya Kopal to tiki ya kei to na posa babengisa ye moko bako bengisa ya koloba soko ayebaki te aye alobi naka nanga premier ministre ya Kopal ya bitendi ya mwana popi oki ngai to na posa akoya koloba Kabila était le premier ministre natangi na Kabila na ye il était premier ministre non? Et vous savez à l'époque je ne fais jamais aucune déclaration aucune et les ministres de l'intérieur vous n'avez pas cité bango nyonso molongo te singama tembe mozito pe sengela ya batuna ye oyebaki tango akufaki otunaka akufeli boni bapesa yo rapport to bapesa yo te nde okomona sika nani ali pantin ya solo yende pantin bozela na kosamba po bakobengisa ye bakonzi ya mampinga bobengisa ye bazuzi ya mampinga aya il était premier ministre aya koloba ye moko moto akoyebisa bakobenga ye kaka te te aya kosamba babengi ye renseignant
Mozito oyokaka sango ote oyokaka olobaka nini osaka nini. Esengeli bato wana nyonso lelo baya baloba. Donc Batonio so bazan exécutif à l'époque, il est grand tabac de l'obara déjà. Liboko mobeko ni kutia mboka na biso pe makoki ya kokamba mboka na mokolo ya maboko na ya mokonzi mboka te. Le premier ministre. Premier ministre abongo. Bakobe sa politique. Wande boko mona tazaka na ye kopali ya Katumba. Katumba nde kopali na ye loko apema Katumba. Soka Katumba lingi afuli ye, soka alembi atiki ye mopepe chili. Nde boko mona ngo mokolo wana. Taka premier ministre te monoko ko pakolaka ya pamba. Ye moko alaka bo gardez-vous pa Katumba. Eko bima wana na likambo ya shebe ya bato bakoyeba so aka premier ministre. Mozito o sengelo ya kosamba. À la barre. Alors donc nani to comme ko na souk édition na biso moko il y a ba préoccupation à population ezali pona bino ba élu ya ville ya Kinshasa. Na kati ya makambo ekoleka na ville ya Kinshasa pasi esali su bato komona mama moko akangami na zando wana batindami bakolela bino ka batindami ndeko na ngai makambo ya engumba Kisasa na kobana makambo etali général apandi misolo oyo nakoloba mbango na komana oyo okundoli wana misolo oyo mokonzi mboka kopesa engumba Kisasa subvention pona bopeto 2,700,000 bapesi mba moko 2 millions bakopesa mba mibale lelo bato basaka misala wana bakofutama te sanza mibale koleka ngobila futi bango te abengani siko bango atu bato mosusu mokonzi mboka na belelaki na yebisaki Nicolas Kazadi ministre des finances mbongo yo soko opesi ngumba Kisasa ofungo emiso te bakosa ba ONG kilikili kosisa mbongo lelo ba ONG ya banoko ya bana nkazi ya batata mwasi ebotami mbongo bato bakosamisa bakozango te Nicolas Kazadi wali wapi konyo otribiso boy na beleli yo pe na kati ya protocole babiso opesi mbongo mba moko te po bopesa mba mibale esengeli baya na pièce justificative botuna ni pièce justificative Nicolas pone okosala biso boy ngana motinda mikisasa na kolelela yo mbongo ko kosunga ekeke supe boye sikolobi likambo ya zando pasi na likambo ya zando ngobila kananga zando ngai bato bafinga ngai babi na mote ya mabe ngobila ye biloko na lakisa ka lokwa ba témoin de Jéhovah na ba photo ba témoin de Jéhovah balakisi yo paradiso moto atie loboko na kati ya monoko ya ntambo ndenge pe ngobila salaka ba photo aye na photo azanga bato ko kebe ya mote ya mabe tala monika ngo leloko alingo tonga na photo nde na lokasa ata projet ata moko te zando te lelo na belela na biba mama zando na batata zando ngobila tie bango wapi mokeba ya lekisi lelo to ali wapi te batata mama zando bazongi bakenda koteka tana pembeni zonga ya zando tala lobinde baye ko panza bango ko beta mama moko akoyi makale kale wana nde to ko swana so azana bomo ito akei na yebite na ko lukana benga na tuna baninga ya zando bakendeki wana tala oyo ngobila kosala bana Kisasa biso to ali batindami tokoloba nini pa bana Kisasa mokonzi mboka lobi tan tokela maponono tokobisa bana Kisasa nini na yo na biso elongo na union sacrée esengeli kosisa likambo ya zando kosisa likambo ya zando ezwa kobozwa bokonzi oyo ya mabe oyo kokamba Kisasa kote yango pembeni bokonzi ya sikeya pote mbongo anekota yayi na nzela mibale te ye moto aluki makambo azangisi bato misala sika na pasi ya bato bakoki kokufa te bayi lokwa yo na ngai bakoma luka esika kobika balobe balukela bango bawenza pembeni epai wapi bino ba bapandisa ngo tamboli na wenza yango na lingwala wenza tambola yo moko wenza ngo basala lokwa liswa soso moke boye pe bateka bamesa ngo na bato basusu tekela yango bato azando te batekela bato mosusu wenza yali ate kota na wenza yango tala ngo yali malonga pe wenza ko otia yango likolo ya rai ya nzela ngunduka pombo kenda liboso to zonga sim wenzango otie esika ya nzongo ikena ini réalité esika bato batambola réalité yali mawa en tant que député national mosala na opezali ya député provincial et provincial ko ya kopesa nga pete ona na ngote oyebi moto moko amibengaka leader majeur wa ya kocholanga pamba nga na ali leader mineur
est-ce que différence ezalaka na nini quand ngai moko mosusu nayoki te moto moko abenganga leader mineur yaka leader majeur député national aza général député national aza général député professeur ali mbolombolo nandimiki mbolombolo na ngai wapi ngamba mais bando benga bino pe mama na ngai abotaka na lipasa mama na ngai epe yo moni na onga na nanga na bongo na ngai ngana ko zana lipasa ya ndengo na mutindo bongo kibo camarade ngai na onga na nango na bongo moni ngana ke nozana lipasa mutindo ya ndengo bo ba neni so zaka na ngo zaka mabete bato bako lelela ngai azaleki na yo batela ye ola kisaka nzela ayoka te na lembi ye oh bato bako sena ngamba nyoso tuna bato mba boy na sia bisi bato baningati mba boy na bisa na lembi moto tioma baninga ba ete kamba yesu ngai ake na nzela kibudi ko kibudi ko hey sika na lemba na lemba Congomani oui ba Congomani ba comprendre yo ça pour autant le ba comprendre ba Zambe api belo nyoso kaza api belo yo bon motote mais Naboko ta dossier wana. Alors parlons d'autre chose. Je parlais et là au moment il y a sur Kinshasa, ils ont dit député en tant que député provincial, vous allez pour en recontrôler. Leader mineur. Leader mais n'intérêt moi ba ro le banene. Babi eza bien. Kala nga motenga luka PTT. Musato sa ipo. Mais apparemment soit yo Obi? Et sur le terme majeur. Na yoki yango na ko yebisa bato te. E ko swanga na nini? Ngai na luka PTT. Ba Kongomani bana pasi. Ngai moko na kwa na pasi. Leo na motindami. Bula mata ya kofuta nganga na ko lia mwa fufu. Ba Kongomani basangi fufu. Pasi na ngai ali ba Kongomani ba lia fufu. Bana bakenda kelasi. Nana mpepa ya motote akendo pesa nga pete to longola nga pete. Bato bakopesa pete bakolongola pete ali ba Kongomani. Bango bato ko betumba ya moko. Ngana ko ya ko beta tolo te ngai. Voilà, la question est Nga Isaac Weba, vous avez le rôle il y a de contrôler également makamunyo ce kota mwana ngumba Kinshasa. Zando to komi wapi. Déjà toromo qui est vers une année déjà depuis makamunyo ce salemaki. Eloko nini salemi. Eloko ali na pasi boyebi yango na le lakango mikonyonso. Jantini Ngobila aboma assemblée provinciale Kisasa. Adwa batinda mebele bakoma ba ministre provincial ba mosu bakoma ba mandataire. Assemblée provinciale ya Kisasa batinda mi tukumi bale koleka plus de 20 sont des supérieurs. Assemblée et comment eloko paiement ya Jantini Ngobila. Soko keya et puis c'est ça la audit contrôle. To kokokate po kuna bato bayokela ka Ngobila. Bayokela bengo bila nalo baya solo baninga nanga bakotsika te na banda na ona koloba po bayebi te nako baya solo okoy kuna te ko ndo kundola bokondi yango bila o kundola boyenga bena misolo bakolinga yango te okosa boni bato bakende na commission moko baswani na commission ya mama Régine Kinguzo balongo na DGP batinda mi bakaboni ngambo balingi rapport eke na nzela boye ngambo rapport eke na nzela mosu po na nini ba mosusu bakoteli mama Regine Kungunza ba mosusu bali na ngambo ya Ngobila bakokotela nani oyo Rita Bola po Rita Bola moto asenga balongola mama wana. C'est une assemblée comme ça okozali kamboni eloko ni ya malongo ko bima. Voilà, honorable Mike Mukeba to comme na suka édition na biso. Une on a kosenga yo plus conseil hein to maele na yo par rapport ya makambo eleki na mboka na biso to ki makambo chebe to ki arma tungunu batuni onso to ki o elekaki na régime eleki c'est-à-dire le passé aujourd'hui la biso que rien éthique alaka effacé internellement et banaté c'est-à-dire avec le temps baroye bakaka c'est-à-dire aujourd'hui un autre régime est côté batomisusu ba na pouvoir conseil européen ça bango parce que après 10 ans que cette situation ne se répète plutôt comme sous na kota la o elongande ko to na na toli ya kopesa te ponga imona na kacha bokonji wana yo morope awa ozaina nani te okundaka te nani ngai epai na ngai awa
yambaka bapaya okokota epai nyonso place mwasi na ngai ayebi etumba na ngai après 20 ans honorable akundaka soko likambo ya mabe bato eboso batuna na ngai mwasi na ngai na bana na ngai mokolo oyo bakosenga makambo oyo batia bacapture d'écran na bareseau sociaux mpona babate ngai nakoko solola na moto songolo mpona kosenga makambo ya lokuta oyo ebima na hotel de ville mwana na ngai ya liboso ya mobali akokisi mibu 10 na mwambe kaka mobu oyo aye alakisi ngai papa regarde esali epasi na motema mpo ayebi etumba tata ngai nayebisi ekolanda te kala te solo ekobima solo ebima te moto angobila ye moko ayaki na top congo te ayekoba te eloko wana biso oyo toyebi yango te boyebi yango te botiki mikolo 5 etambola yango wana makambo yango kokuta yango epa na ngai te mpo mwasi na ngai komipesa bino moko sikoyo boyi na pouvoir aujourd'hui boyi na union sacrée vous êtes au pouvoir après avoir vu makambo na bokonzi ya union sacrée eyali bokonzi ya mibeko bato bakotiola biso mingi babite bisika mosusu ekotambola te bazuze mosusu bakokanga bato mosusu te sombebe eyali tokobongisa kasi moto soki asali makambo motindo oyo basaki neleko kabila akoyanola ye moko soki lelo ekozala mpe moto moko kati ya biso akosala makambo motindo bonga nayebi te akokangama akoyanola ekoala okoya ya bokonzi ya kabila te papi tamba ya kokotela ye tokotelemela biso banso na bokonzi ya biso osalikama boye moto akobeto maboko akozala ta moko te okokumba ngo yo moko omemi kulusu nao yo moko okomema yango mpe bato ya liboso bakopesa mpe bazuze biso so toyebi yango kaka awa bakangi napesi yo ndakisa na nzongeli yango mbayembaye bakangi tatania osango oye totuni ngai motuna oyoki tete nayebisi inzuni te tika likambo wana te kobebisa bokonzi na biso yo ali politicien te biso toyeba politicien ntango tokema ponomi bato bakotuna biso likambo yo okozala te okosuka mokonzi ya mboka te nalobi yango te na bokonzi na biso te oyo ayeli okoya bokonzi ya ntango wana te ya bato bayaki mpo wakabola mboka oyo nano azwi te mosala na ye jalelo mpo azwa te toyebi bokonzi ya kobongisa mboka olinga elongo na bakongomani. Merci mon Lamboko, honorable Mike Mukebai, tout comme la souka édition Nabiso, merci pour votre disponibilité. Merci na bakongomani. Congolais, levons-nous pour protéger les acquis. Makambo oyo tozui ya sika to batela yango. To banza tete sili ebongi. Soto se bozoba bokonzi ke na maboko mabe tokoki kozonga pesi. Congo Brazzaville bakendaka liboso basai maponumi mbongo ne salami en tenance lelo bazonga si. Nous devons nous battre pour les acquis. So lelo to sakani batamabe bazongi bokonzi. Bako boma IGF bako tungisa lingeti biso mukebayo bakakanga biso monoko. Bako bundisa bato banso ya mbongwana. Bakongomani na koyebisa bino nous devons nous battre pour protéger les acquis. Ne pensez pas que c'est acquis. Il faut consolider ça, chers compatriotes. Consolider ça dans la durée. Tokomi pour l'amkato zongi pesima. Tokeba. Alors, tant que le bibongo est indivisoto, au lieu de désannoncer, tout nous sommes tout dans moko. Ou ils allaient à lecture d'ailleurs en tant que politicien, ou en tant que journaliste, et puis aussi mon salaire du Bana à Congo. C'est-à-dire dans le continent Afrique. Honorable Mike Mukebai, tant que moni makambo ya Alpha Condé, bato mingi ba sali na ba réseaux sociaux ba on nga ça un parallélisme un peu na président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Po mo konjamboka na lande yango pe po mo konjamboka sen. Tant ba moni Alpha Condé ba lobi et après quelque temps moni makambo sa mi kuna. Oh makambo ni Alpha Condé ça pa na yo biso to salia. Makambo ya seni. Mbala liboso mo konjamboka yo kabato. Bazongi senga pe banganga nzambe mbaboni na mokonja kabila boye bakoko yoka bino bazongi senga pe banganga nzambe mbaboni mbala boni bakende koyokana boyokanya ngo bate bokanga biso ngonga na ngonga te likambo kenda liboso te makambo ya commission pa etenga na telemi yango na bimboso ekosama ya malamu te bakutani te mwa mikolo uto leka ba ngomba nyonso na feve Congo te wana bapanisa ngo balobi yango te. Soko mbebe yali to ali bato ba mosuli bunge ko kotela biso to ali basanto te tokoyoka ba kongomani bokonzi ya biso te sa ya bango to ali Alpha Condé te
Alpha Condé a kofinga batomboka na kofinga bana kelesi abi vous êtes comme des cabris comme ça mokonzi mboka fingi ba kongomani pa soko mabe yali to ali bato to koyoka ba kongomani to kobongisa yango lokutana bino bolingo talisa te ekokai na Alpha Condé mibumi baye na bokonzi ya Kabila pasi na pasi sika mwa sanza yango toke na mwa liboso te toke na liboso te bolingi be mokonzi mboka azwa te soko azwi te ali pasi ya bakongomani bino bapolitisien bakobeta maboko bakongomani bakonyoka tokokenda liboso toyokaka biso mokonzi mboka ayokaka ayokaka bakongomani nga benga base te base kasi république malamu soko bengi république base ayokaka soko akoyoka bato te ngai nde na boye nakobelela ye akoyoka baninga mosusu bakobelela ye akoyoka. Merci. Tokom na souka édition na biso, merci Bolandi biso à travers le monde sur Info 243 bandeko na biso bolinga rabiso to bo soutenir rabiso, merci pour la disponibilité na bino akolanda biso en temps réel. Merci à l'honorable pour votre disponibilité. Merci à toute l'équipe Info 243. Tokutani prochainement pour une édition mususu d'ici là. Portez-vous bien. Au revoir.